te bandeko balandi ya émission bomwasi bisika wezwa bino partout dans le monde au bozolanda émission na bino bomwasi devant ba téléphone na bino devant ba télévision na bino boza vraiment ebele boleki tellement ebele mingi ba o bozolanda liboso ba ordinateur na bino na bike boza tellement ebele ba o balinga émission bomwasi na omona bino tellement boza ebele merci beaucoup na bino surtout ba fan na nga o balinga Melissa Kabango la main blanche. Mon lelo na ekolobela biso makambo etali accoutrement. Nazolobela makambo oyo ya accoutrement po na yoki mingi na matoi ya ba papa ya ba mama baleli mingi lolenge oyo batu bazolata basi bilenge bazolata mabe mingi. Ba papa musu babina nga mama Melissa sa ke mission na opien mama moko bo yabisinga mama osa ke émission na obie bango su bakoli kutu mais nengana ya ba mama ngo na émission nengana ya ba couple ngo na émission vraiment mais basenga nga no yo bakaka makambo ezaka juste o biso tozomona makambo ezoleka na misu na biso ba mikolo ya moto lobaki puto me mango na émission na obo émission na obo te akabatu bien na lingi na loba likambo o etali elateli ya basi même ya ba ya ndako mabala même basi bilenge o nanu babali te nazokende nazozwa ba catégorie na ba catégorie na bandina na basi ya mabala maman oza ndako libala oui c'est bien bon que et arrive quand on bate ya kabiso batoli ya ba maman bate ya kabiso na ba église balobaka na biso que moi si il faut alata ndenge nyonso akoki kolata mais ndenge nyonso devant tout le monde te ndenge nyonso devant mibali nyonso tout te mais ndenge nyonso devant mobali na yo bo batu musu bakoma ozola ngo ekoma lokwa ba raison moko bo batu bakoma repousser batu bakoma na église bateki biso ba mama pasteur na biso alobaki moi ça lataka nyonso moi ça mitikaka te oui okosi te mais moi ça lataka nyonso et pas mobali na ye moi ça lataka nyonso te na libanda na balabala te non et surtout koza moi ça libanda et ça na basi muso libala banda kota ndo libala la na liputa te et ça na mo mabete ola ta pantalon et ça na mo mabete la ta jupe mais ça na komito muso na niveau la ta au moins bilo muso za kanini papa lobi no maman yo to obima papa nde muta sengi abi mama mone to obima bona na poso la tena couper moko ya mukie na catch to basket na yo olati mo couper na mukie olati t-shirt na yo ya bien kitoko papa nda sengi yo alinga bima na yo eza modèle oyo ya sepeli abima na mwasi na ye oui mais mama yo zo mwasi libala o mwa peke mobali no zo sepela na modèle wana ila teri wana te mola atakaka des fois mibali misusu tika mipene na nyonso libana des fois asima nyonso awa nyonso etikali nango polele ofani na ndako ozosokola basani na ndako bana mbatu bazoleka na libanda ba aleka kaka mpanzi na oka bona veranda esi bayeba na couleur nango bayeba ku so ezala kuna tatouage kuto ayeba yake moni fia na fana na mana na ndako na liboso kai mosna ala mana tatouage mo na sima awa wani potika yango yango sopolele so bombi yango bombi okapumba ino kamuna écoutez ni maman oza kitoko olata déjà bien moi c'est kitoko moi ça bien on a taille mais ça blonde so ko lata ngona miso batute elle blonde so ko lata ngona miso batute mususu angolata jipa mukuse boye ayebi pe ko fanda pe bien te ofana makolo nyonso tu polele mutu oleka neka boye eza lokwa ozoba kaka botala na bino ya ofele c'est kitoko te mwasa libala il faut yeba ndenge kolata mwasa libala aza na bilamba na ye oyo ya mwasi ya poa akoki kolata ndenge ezalaka nde babengaka biso bafemme africaine mwasa libala aza na lolenge ya kolata mwasa libala alataka bilamba oyo etiki nzoto te libanda mwasa libala abombaka nzoto na ye mpona papa mpona valeur ya mobali na ye lata na yo
yo liputa lata pantalon mais soki nalati pantalon na nga moto comprendre que oui nga nalati pantalon mais nalati yango na elamba moko boye eza te ke olati pantalon nyonso libanda olati pantalon bakati nga alobaka bato balata bapantalon bakata okolata pantalon oui eza style ezorenie mikolo oyo nakolata na nga pantalon na nga ekatani mais ezala débordé te ezala débordé te maman elata nalati pantalon ekatana mais nzoto na nga ezomonana vraiment te mais nalati look comme on dit toujours que look à la folie nde tobenga yango wana nalati look na nga à la folie mais edébordé te okolata yango ça dérange pas mais au moins ça libala aza na droit olata bilamba te awa nyonso polele nyonso polele non et puis bilamba mosusu bato babotalaka na télévision ota babi namonaki kutu danseuse isongola alataki namonaki chanteuse isongola alataki nga mpe naolataka lolenge alati mais tobosanaka ke eza na bilamba oyo bango balataka yango na scène eza bilamba ya scène yo zwi bilamba oyo moto alati na scène yo olobi te nga nalata yango po obengi yango style okomisa yango style ya lelo non eza bilamba ya scène bilamba scène esukaka kaka na scène otikala omona te maneke moko asali publicité ya elamba moko boye apres alati yango su libanda balata yango te parce que eza babilamba mosusu asali yango défilé mosusu eza ya baspectacle mosusu eza ya baclip mosusu eza ya banini otikala to mosusu omoni na nzela boye otalata okamwe mpe bato bango bapesa baexemple oyo na bamboka mona bapays étrangère bapays ya boye balataka bo batikaka nzoto polele boye non et puis biso tokoki tobosana eloko wana te nous sommes des Africains nous avons notre style oyo tolataka comme étant une femme africaine toyebi ke mwasi babengi mwasi ya afrika aza na lolenge nalata une femme africaine aza na modèle nalataka biso baafricain mingi mpo bamona oyo toza mwasi olati kitoko olati nini folata na puta nde valeur ya mwasi eyaka wana na kote bilenge ya basi ya lelo nazoyeba na ngai te papa lobi na nga abi na nga papa wana na mama na babi na ngai te tolembi elateli tozokomprendre te papa na bi mpona nini makambo yango esila kala ezalaki mpo bala mwana ya motu tozotuna ntina elateli na ye alataka ndenge nini ava babala yo papa na bi na nga bi mama eske mwasi mpo ozwa libala ifo atika mipende libanda mwasi mpo ozwa libala ifo atika libumu libanda mwasi mpo azwa libala ifo atika mabele na ye libanda eza yango te nde epesaka libala bato balata mpe barobe lokwa bamari misango mpe ya son âme bato balata barobe wana lokwa bamari misango ntina makolo ezipi na meme na makolo bazwa mabala ya malonga kaka na sa robe ane ekombolaka nzela robe ekombola nzela me mobala atali abi waw mobala atali ya obi waw atie ya lia samsaka bali apesi ye valeur yo lobi te nga mpo mibali batala nga batyangaka il faut nalata boye so nalati boye te fani epesa libala te yo kasi lati coupe ya mokuse yo kanisi kendo lati coupe ya mokuse bongo te nalata coupe ya mokuse mpo to na kolata na baluki na nzela na balabala bato nyonso bakomona nga na balabala mwasi kitoko ya mboka oyo elokwa neti bazoteka kwanga bazwi échantillon batia yango na likolo ya mesi moto akoprefere asomba échantillon to moto aprefere asomba oyo babombi na se kuna tomona yango okesomba eloko biso nyonso toboyaka baéchantillon tolobaka te nga na olata échantillon te na osomba échantillon te pesanga oyo eza na kati ya carton échantillon ezwi moi to lipapa na okesomba lipapa na yo omoni lipapa batie likolo ya mesi se échange couleur osepela nango te au préféré oyo eza na couleur nango na ya sika ya couleur abien oboya ozwa oyo wana eza likolo elokwa bilenge basi ndenge elateli na bino ekomi mabe makasi elateli ya bilenge basi eza nsima nano te
elatela bilenge ya basi ebebi bamama na biso balobi kala ezalaki bongo te kala ezalaki bongo te lelo bajene fo bazoloba kaka kilelo o kilelo kilelo epesa libala te kilelo epesa mutu kimia te po lelo osolanda kilelo olanda kilelo bon kilobi kasi kilelo elanda ona kilobi na oti osimba mutu okosimba mutu kilelo omete okokutana kasi te rande kita nde eza likambo ya rande kita babi rendez-vous na kimama lelo oza jeune omonake ngai ok continue nao ya bien nzambe asunga te bamambango akala ezongako oyo afanga kobala mwana mutu fotuna no ndeni ye alata ndeni azala ndeni baparent baozela basi baozela bana na bango basi selon nde mwasana alataka selon nde mwasana azalaka comme ça tokofanda na ndeni alobaka estce azalaka impolito te omona bandumba tal okindumba nyonso baotuna baose renseigner mpo bapala yo biloko naka soko kaka songi to mbala moko ya mariage ekiti po batango bato ya mariage eza mwa éleve po bamisuku baolela ti lelo baza mabala eya te baokomprendre te libala eya te poani mobala ozwa yo osakana na yo poani pose det amonako olata no cycliste sans sous-vêtement ozwi cycliste nansko ololata ta polo moko molai ti awa ebomba ta ozwi sikoyo elo mwa mokuseka likolo a olati eske biso toyebaka cycliste poani toyebaka cycliste eza eloko oyo balataka yango na se ya elamba eya lokola sous-vêtement balata yango na se ya elamba eza ata pantalon te eza cycliste eza eloko ya sei balata yango eza donano bango kutu naobenga yango eza lokola te mais eza sous-vêtement batiaka yango balatiaka yango na se ya bilamba donc cela veut dire quoi nazwi jupe nanga nalati cycliste nazwi jupe nanga natie likolo nazwi robe nanga naye nalata nazwi cycliste natie na se nazwi robe nanga natie likolo cycliste eza eloko ya se ya nzoto mais nga okomprendre te kilelo ngo lelo bino bozoloba moto aotambola ose promene na cycliste aza à l'aise alati mpe loo mosu te yo kasi so olati bongo nde ozwi libala mbangu contraire otikala chez les parents po bamwa deja elateli na yo ezolakisa deja nzoto na mobimba mpe motu eza kitoko te eza kitoko te omona motu mosusu elateli ya pambaka bandoki basani bakoti na kati ya nzoto na yo mari de nuit aye alati yo na nzoto aloki komonisa bapaster pasi bapaster nazo bapala biso mira mireke bazosouffrir mpona osala bato badelivrance kuna bozotokisa bato likolo badelivrance bapaster bazonyokwama mais ozobosana ke molimo wana ozoyeba te molimo wana ekotaki yo ndeni molimo wana ekoti kasi te eloko mokusu olataki otikaki libumu libanda bafie ebele baozwa pama kobota aoyeba te ozwa pama kobota abali na ye maobota te oyeba te le pourquoi kasi milimo mosu eyaka ekota bongo otikaki ka libumu libanda bo molimo moko etu ekoti yo alokomi na pama kobota oyeba te eza kitoko te lelo boolobake oyo baviolaki mwana moko boye na nini otelaka na batepe baviolaki mutu boye baviolaki fi moko boye bakangelaki basangelaki 10 personnes non yo moko nde moto obenga violence eya yo moko nde obenga violence eya poto oyo mitiki na yo obenga bango venez à moi baoya okefunda mpona ke baviole yo moko moto osepela nango poto oyo olati mabe mwa mobala poto akanga misu te yo olata ye mabe mpo yakanga misu yo olata ye mabe mpo yatikalako ye mpe ntango amoni na ye amoni ke bon awa eza yango normal aye nakende ka ntango ekomela obongo ekomi olelela baviolaki nga mpona azalaki mpo olataki mabe yango baviole yo to change elata ye na biso
jeune maman, jeune fille, ozolanda ngai, ozolanda ngai na yebisi na lobi ke kolata ndenge alati chemise na ngai na lati na kangi col na nga boy so na lati boy yango te lobi nde ezangisa nga libala so na lati pantalon na ngai bien yango te babiki te na ozanga libala na obala te lokuta so na lati depan na ngai vraiment po ndeti nga bonaka pena na nzoto pena elamba so na lati pena depan na nga pena na tamboli na ndimi te ke tina bima donc kolonga na nga na bima na ndako tina kende so wapi na asi na ngo ta 10 personnes na nzela o ba ochanga tui ba ozanga te ba ozanga na bango te penza donc il faut tout la bien bomba nzoto na yo oza mwasa libala yeba ndenge ni ya olata oza en tout cas bandeko na nga to changer lolenge na biso kolata eza malamu mingi te to tika opesa ba parents na biso pasi ba parents bazolelela teli abana eza su malamu te to landa kilelo te yo landa kilelo bongo kilobi ozolanda kilelo bongo kilobi rande kita waza mato ya koyoka ayoka waza mato ya koyoka ayoka tolata bien mama so olingo ata kupe na ozela ata mosumu papa ye moko osenga yo olati ata papa asengi yo te me oyebi dia ke papa zonga à 17h bon loko apere alinga ya 17h pa olateli yango siko esala bien bandeko na ngai ya basi bilenge oyeba ndenge ya olata mama oyo oza na ndako ozala na bajeune fille na oyo deja ba 15 14 banada ya kolakisa bango ndeni balataka po bamama mosusu mpe baobebisa bana bango moko na baolakisa bana na bango deya kolata libanda boye na boye oyo azali na omwa moke te banada ya kolakisa ye nde balataka deja lakisa ye deja nde balataka liputa lakisa ye nde bakanga yango liputa deja po age ezokende ezongaka nsima te. Merci beaucoup na bino bandeko bobesa kolanda émission oyo bomwasi napesi bino mbote bisika oyo ezwami bino vraiment wana nazomona. Merci beaucoup na réalisateur nanga Junior Mowabu, l'homme à la technique de plusieurs couleurs et le monde de tous. Napesi vraiment bambote belé. Merci beaucoup mon réalisateur. Na sepela vraiment ba réalisation no ça ranga bien ma case. Yé mo pe sous conseiller nanga. Donc merci beaucoup na yo. Merci beaucoup na yo. Merci beaucoup na Nadej Mata motema ya Kevin Kabangu. Napesi no bambote belé. Merci na maman Jeanne Batuka. Bisika zali wana ba mama na nga o ba soutenir émission na nga ba partenaire ya émission. Merci beaucoup. Napesi susu merci mingi susu na mama Evi ye bazaka partenaire na nga vraiment na émission na nga ya bomwa 740 partout. Napesi bambote belé bambote na nga na Serge Kabangu Idouane x3 babi le grand Idouane x3 Serge Kabangu studio Nouvelle Jérusalem na Paris babi so kotu na Paris ba studio ya K2 na Paris ba studio da K2. Il y a les deux frères, Serge Kabangu et Junior Mounia. Donc Junior Mounia va le studio ezali Mounia Prod. Donc ceux qui na Mounia Prod pour lancer la au studio, na Mounia Prod au sa musique no kitoko ya qualité bien. Ceux qui pe la Nouvelle Jérusalem mais pas Serge Kabangu le grand Edouane x3 au sa la musique no ya kitoko pe e oyo kana ba somoro ya bien baza ba arrangeur de somoro o bazo épater na carte France na Paris donc baza vraiment wana pour na bino na pesi mbote na Judith Kabangu na bosani yote Judith Kabangu abi moi si mo ya mwindi donc noir mo rechercher ba luka ngo vraiment donc on de la rabino ka ndio ka oloba ka de kusola yo mo yebi kaka. Merci beaucoup na Christelle Vaka la foudre vraiment mon konzi bientôt na kata kini pelano ba bikine ko yinda mabe na décembre oyo Christelle la foudre vraiment mon konzi na ozela o kaka neto yo kana ki toujours mami nzongo na Londres na pesi mbote bambote na ngali susu na maman Doriane Kapinga maman Doriane Kapinga Capidor na pesi mbote belé makasi na bosanité ma copine privée ma sœur wana bena commande ko na ngai Joline Jadi babi Joline Jadi Pombatai na pesi mbote belé bisiko zali Belange Mujinga la muscador de Lix na pesio bambote ebele. Merci beaucoup aussi na maman na biso Jolie Gandé Lobalobi motema ya papa Louis Folo donc couple Folo merci na bino mingi merci vraiment na Linda Kambu la place avec kuna bisike zwami yo merci beaucoup na bino nyonso mo message pour la émission oyo na ba ona tangi kombo na ba ona tangi kombo te na
nalingaka bino mingi makasi nalingaka bino vraiment mingi vraiment bao nyonso basoutenaka émission oyo bolemba te mpona kosoutenir émission oyo baconseil na bino eosananga bien nabosani te babebe chéri nanga nalingaka mingi. Là je vois la Chouana Misenga, Alan Mukendi, Sylvia Mounia, Henriette Kapinga, et je vois aussi Kenaya, Kenaya Miandabu, Kenaya Miandabu, et Nabosani Pesuzute, Jefferson, mon bébé JJ, mon bébé JJ Jefferson, Bambote Bele, Nalinga Bino Mingi, vraiment ma cache, Nabino Mingi, gros bisous, et Nabosani Lydia. Lydia na ko bosa te pendant na bosa ya me manga pamba ya zali mto ba rado. Lydia Matondo na France na Paris. Babi Lydia Matondo na Paris vraiment moi ça zanga libumu moi c'est mon bien maman sociale moi ça linga ko sangisa ya panzara te ya sangisa Lydia Matondo ba mbote no ebele bisiko zali na bosa nyote Lydia Matondo merci vraiment beaucoup Nzambe apambola biso à la prochaine bisous bye.